Suka Bisanga balobi oyo tozomona etikala komona na te na kati ya Congo botala avenir elengesa oyo bino webi ezalaka kobaba bakonjebele balekana ketikala komona jamais koetikala kosalama mais grâce ya mokonzi mboka Faci Beton kwa ntombolo ndenge bazobenga mukishi botala ndenge abongisa avenir elengesa koti makadam pe bientôt etikala 1 km tozobima na bypass longonya mokonzi mboka Faci Beton baimboka pe bakangaki monoko te ba mama pe bandeko mibale balobaki pe bakumisi mokonzi mboka parce que bayu banda babotama bapasaka te jour nzele ngoki otonga mawa mais grâce à mokonzi mboka Faci Beton botala ndenge misala betami dada na ndenge idéologie longonya na mokonzi mboka zena ba parisien solo azana toujours pona ko confirmer makambo tozoloba na ndenge idéologie bona na bino imaginer ngesi lobika na mite bypass ezobima est-ce que expliquer baimboka donc nazo expliquer bandeko donc biso wana makala tozali na valeur te mais na moment o to ana sengo moko donc osakana tout ça to ana mapangu na makala to voir bypass bina tu bavanti ebele babandeko loba o bandeko kende même na hôtel de ville pas kimbuta bandeko mona elengesa batango fois oyo lakisaki ke ata mukolo moko te elengesa batika kosala tomoni asaleli biso nzela le elengesa oyo ezalaki te mais grâce na ye motema malamu azala ngo andimi kosala nzela na elengesa sengo na bio ezali teke bapapa na biso pesa merci faut na kameo pesa merci pesa merci Mobuta binisi biso pendant un père na 32 ans ayebi makala te et bon monsieur Kabila mais bito siko koma na makala na ndimite akusema makasi parce que nzele umeli mingi zonyo kwa mingi pona okende victoire photo ndaka rompanga bato kende kuna mais ceux qui basi so dans ces raccourcis ata photo kende raccourci de route on a ba moto ça déjà développé d'active victoire pepele soko macha wa moto pepele ata uzimutuka otela baimboka nyonso ndenge bomesala kolanda biso ndenge bomesano lelo to kotombela bino mokolela mpona bino so baino so bozolanda biso topesi bino mbote grande to bakapela ke pacte na idéologie lelo to esusu na elengesa mpona kolakisa bino évolution mosala ndenge ezokende tolekanaki semaine prochaine bomonaki ndenge misala ezalaki lelo to elisusu lelo mpona kolakisa bino nzela ndenge ezobeta madada kaka na ndenge ya idéologie grâce à nani grâce à mokonzi mboka Faci Beton moko ntombolo mokisi kaka nde bazobenga ye na idéologie na ye aye nango na kati ya kini ya kobongisa banzela mpe ya kofungola banzela bisika oyo nzela ezalaki te grâce na ye yango wana tozobetele maboko tozoba acontinue toujours na initiative mpe ide oyo aza nango ya kobongisa bamboka mpe ya kofungola banzela bisika nyonso ezalaki te mais grâce na ye lelo tomoni avenir Kikwiti bazosala grâce na ye lelo tomoni elengesa lelo ezokota ekoti déjà makadam ezomati bypass grâce na ye tozomona banzela ebele ezosalama yango topesi longoni na mokonzi mboka na volonté mpe motema malamu aza nango ya kobongisela biso Congo ya kobongisela biso surtout capitale banzela ezofungama partout kaka na ndenge ya idéologie merci na mokonzi mboka merci aussi na gouverneur Gentini Ngobila oyo paza na nsima mokonzi mboka mpona kopousser asala toujours bolamu merci na bino surtout lelo toza na elengesa kaka ndenge na lobaka bana elengesa lelo bazwi makadam baza na esengo wapi ndenge na lobaka esengo misu banda babotango batika omona na makadam te muzelo mais grâce à mokonzi mboka Faci Beton lelo tomoni elengesa elati makadam ndenge bozomona misala ezosalama déjà donc montagne oyo tolakisa bino lelo deya babuki yango donc montagne yango déjà baloki da montagne mo basoyo balisa caméra donc montagne asuka kaka yango déjà donc so balongo awa juste déjà pour atteindre la bicho déjà bypass mingi ya kolobeza te lelo kaka juste moi conseil na bao nyonso bazofinga bazolobaka mabe na bacommentaire donc tozala batu ngai nafinga badiaspora te badiaspora baza bavie na biso bamasa bandeko baninga na biso donc bayaya baleki bandeko nako critiquer badiaspora te parce que lelo nga nango okoma na mikili kuna parfois kaka bino nde bokoyamba biso na ndenge kaka idéologie donc loin de là eza juste na répondaki ndeko oyo na mwana tanga pe komboneza te parce que toya ofula epamba parce que azana soki totie émission azana pona koloba mabe pona kofinga lelo so to bolama mokonzi mboka eza parce que tomoni azana ikanisi wana pa azana motema malamu wana ya kobongisa mboka yango tozokumisa toza lobi mutu mususu pa koya tokozalana pona kosoutenir ye nde bomesano kaka ndenge ezalaka eza te tozaka pona kokumisa mokonzi mboka pona kosaki tia lelo te tozokumisa ye parce que osala malamu yo mpe so ozosala mosala malamu tokozalana tokozanga te kokumisa yo kobetele mpe maboko eza te tozosala kaka pona Faci non
parce que tout le monde banda ba konzebele ba leka tout le monde ba réalité mambo tout le monde na lelo tout le monde konzambo ka zo réaliser makama wala yango faut que c'est ba coup de chapeau ka ndenge ezalaka donc bon continuer toujours ko s'abonner na za problème na binoté to za lokala ba vie na biso la diaspora zena ba parisien so parisien qualité donc auto ba so na kin oleki na terrasse to boîte zena ba te bon marché c'est quoi qui na okinité donc zena bazana ba parisien ba diaspora ya solo ya tongo ezate le la ba diaspora oyo net oyo ba kumisana na boketu mutuma komi na commentaire bio ozo critiquer boketu mais boketu azana insultera munyo surtout comment na sala bato barate boketu ofinga bokonzamboka boketu ofinga ti ba pasteur soni bible vu que ne toucher pas nous toute autorité vient de dire tant boketu azo finga wana est-ce que comment ni azo sala na ba pasteur ba sala nzambe ba sali donc azana ba argument surtout yote mais ezate bino bokoti na sikema boandi okoti de façon que net vous soutenir ma bébé courage allemand te mukolo mususu akubaliko même ata boketu ngo nyoso to tie na mboka o to ba yemu to côté li wana akofinga wa balukela donc intino côté la mutu la boketu parce que azana elokote azabi lobalo ba pamba komba zo sala to vite komba ni zala ba insulte akofinga ba konza mboka pe ba sala nzambe donc mawana yo soki ozana pona côté la yo mbote na ba diaspora na surtout mbote na vie na ngai Sabu Kabemba vient na Sabu Kabemba Kalomba na Panama bala nyoso Panama ba diaspora solo na Panama na pesi mbote na biki bolanda biso bana Corée du Nord bana Corée du Sud na ke bokomela ki biso belé donc tozala bino toujours ensemble to la nano image ya tonton Moba mbote sous na boss Usama yene mtazo sa na grâce tende to kitara ba place ya botozo ke na partout pour na relaxer bino bilili to la nano bilili ya tonton Moba après tozo la sima toleka. Adonai, l'incréant créateur, c'est toi. C'est lui qui se suffit à lui-même. Mon gomone qui a bakake. Kombono, yangona linga kango, Kombono, yangona luka kango, Kombono, ba président ba bene la kaya, papa. Na mona président kokwete serment na kombo na Bible na maboko. Et l'eau précédée, ça qui kaka kombo ya Adonai yangona lilaka ya kombo no balemo pe babanga kango kombo no milimo mabeto saka ya namona kia bekusenga permission pasimba jobe oyanola losamba bademo waka bangonaka batakisi bambangaka ya papa banganga pe bayebaka natikala komona te moto akisaki moke naza na kisi ata mama moyeke alobaka se lipamboli ya nzambe bamibombaka po toyebaki toki na bango te kisoloka na bango te nyonso tu eza ya nzambe kombono nzete pe tosaka yo kombono nzete osala Moïse nzambe liboso ya Faraon na nzete nomona bato magike oyemela banyoka Faraon ekomisa mai rouge ekabola mai na Egypte iseka bamagicien bazwaida kosala bato magike eloko te deja nzambe deja kila nyonso kombono yango na lukaka yo kombono bandisi mpe bayebakanga papa ntango bomaka mokili na mai bango bapesaka offrande te biso bato totumbaka mbeka apres kokitana malgré tout komema jonas ekwa te ya liloba na nini likambo akukamwa pisapesi offrande na signe ya reconnaissance ta présence na yo moko kombono banyama pe bayebaka yo kombono mpunda pe bangaka yo mpunda moni ange akokotambola quel respect lokola mwana pate nakata banyama
na yuda na fondation ya ndako yondeli bango bato bamonaki ezangi ntina yango nde likonzi ya ndako fondation libota nanga esimbinga makasi oyo libango ya talo yaya yango na kokweya te yango nga na kolimata nakozala toujours ngwi Yesu Yawe mupita mabela kwibimpa mupita tatuani kujinkolesha ufuku wa bantu kaba bantu ufuka hey muruma utuka iswa kushibe ya chiboka fula ulenjila kaluma babui hey na bengo nani papa bana bali kitoko sambalola nikozi ya fani nanga papa nanga natumbulio nikora bakula bambongo uliki pasi ya kongo oleki pasi nanga uliki maladi oyo maladi kirabese lokote sikwa uliki tata nanga uliki mama nanga uliki bandiku nanga motema boboto omego na sanisika kuchayo na kuchao wapi yango alele sikina na bomoi uliki bomoi nanga ikoki uliki ngarakwemba uliki nyoso na devoleki uliki oyo na kumbela pena kuyonde bien yo des solutions nyoso papa yango kombono yango na kabango kombono yango na kabangaya kombono yango ole kimilike sukale na mafuta pene kanisoro kutabu wana mtini tineke ya mutia wa onate ole kivreson de la musique na satana nyosi oyanuna mukili bakocha karba bampe balingayo botamana mito botamana moto site musiki bangayo bilaka yo ezabilite pour la sansa baba papa musiki na référence de mal c'est toi c'est dans la tente on en va crier c'est toi mon ami c'est toi hey inika solo ya bokozi mon bokozi ya witamadela sarangana santi ya bila wali kujingolisha ndongwa mata kulo ya bafombo nyoso kulo ya yondole kinyoso kama sabura zaku asena ya nanga oh ya yonde nyoso nanga ya yonde kimya nanga ya yonde nyoso nanga yonde ya ngala tutela katolo yonde ya ngala sale la kafiere yonde ya koleka agangi fils de David, pitié de moi, pitié de moi, ina mona o Yesu, Christ est l'héritier de Dieu.
sommes les co-héritiers du Christ. Oh Jésus, tu es tout pour moi. Oh Jésus, tu es tout pour moi. Moninga ya motema, moninga ya motema nanga yo. Moninga ya 33 yonde ya nangai tete ya pionga na pemaka soki la lembi ya nangai yo maya malilinga na melaka soki motemezo salamato yonde ya nangai yonde ya nangai yo yonde la kadolo yonde yonde nangai ayayayolobake ozanzamba bana bitikisu mobala babebeo osungi nangai elonga nangai Yesu mosikoli nangai etelemaka ntango nyonso moto asuka ata na kati ya nzube motema nanga zala na kimia elikia nanga na tie nguya na yo espérance mbakanie yonde nzambe ya pasteur Ecutino Fernando yonde yonde ya pasteur Joseph Sikote yonde ya Martine Tseyaye Pasteur José Etienne Moki Yaya bana nyoso ya APMC Yonde zali Yaya SJ12 Père Katamba Eli Yonde Yaya libuta nyoso kolo ya Kongo Pe Afrika mobimba Jésus Oui, quand on est dans le bimbo, na ba diaspora nyo surtout ya Panama, ba onde ba sola bien, ba sola comme vienanga Sabu, vienanga Sabu, Kabemba Kalomba do mbote do yanwana, mbote papa. Mbote. Oui, lolo to moni mokonza mboka Fachi Betora nde to bato benga na ko ya boya sali ya mokili. To moni ya sali elbiso nzela le lengesa o ezala kite mais grâce na ye motema malamu azala ngo andimi ko sala nzela na lengesa sengo na bio ezala teke ba papa na biso. Pesa ke merci. Faut na kameo pesa merci. Pesa ke merci. Buta mobuta bini sibiso panda impere na 32 ans. Ayebi makala te. Et bon monsieur Kabila. Mais plutôt sur comment na makala na ndimite. Akomate mais tout le monde grâce à mon konzamboka akititi na makala. Ni le rolo bana ni rolo baba on so ta tembe na ye. Le bana so kezani na mon konzamboka. A continuer ko sala bula. A continuer ko sala bolamu et vous me la toujours. Oui. Merci beaucoup papa. Nena loba ke ça va passer son oba toujours zena ba parisien solo parisien yo atongi ya ko investir na kati ya mboka na kati ya bon marché zena ba parisien solo ya qualité na bois que on a ndinga idéologie babi le 30 novembre anniversaire na nga babi a réserver nga vous ma place bien a eu ba champagne moko occupé en ouais zena merci déjà beaucoup na yo politika lisoko tina moi champagne moi code moi na ria na western ça la peut bien toza ozanga to moi libanga na okaka mote sur coach Mamadou mote na ndeko mote papa oui to moni marko zo to ka menzele bongi nzele komi kitoko to bien ezala boete sembla to cha ba commentaire te a ezala boete ezala wa zamba
mais le grâce à mokonza mboka Fati Beton de tobe mu kwa ntombolo mu kisho aboya sali ay mokili to mo le sali nzela ki to ka bongisi biso boy et c'est rolo rozalani bon ba félicitations nanga ezali ali bosse pa na epo nzela o eza millier biso to koli malgré tout déplacer mais eza millier to koli to yebi vraiment secteur au bien donc banda tanga mobutu ba idée zala tate mais lelo penza ti tomoni esalami boza esengo makasi donc bientôt va bypass binati bavanti ebele babanda ko loba o banda ko kende même na hôtel de ville pas kimbuta banda omona elenge sabata ngo fois oyo lakisaki ke ata mukolo moko te elenge sa batika ko sala mais lelo tomoni ba réalité nzile salami vraiment eza esengo makasi lilo ba o bazo tchatembe bazo boude ba ba ke misale yo sala mateke bato sa bavanti bon ba o ba tchatembe eza mususu po baza musika mais soki apusani azotala amoni aremona ke oyo bazolo beza réalité ni on ba mokonza mboka ba mo repensement bon na remercier kaka po azosalela biso misala oyo ezomonana donc nzambe abatela ye asala kaka abongisela biso ba bisiko eza pe tozolela ba secteur mosusu ezali eza lokola ba enseignement na ba secteur ya ebele oza kezo senga te mala mambo ya malé to banda nzela seke lobi to ya pe na mambo donc soki wana nyoso ekokisami nango tozaka ne sengo total avenir à lobi ndenge nzamba bongiseli biso. Merci beaucoup ndeko. Merci. Avec pas idéologie na boaki vient nga Mamadou coach hein à Bosfa bato bazo soutenir ba boxeur bazo soutenir Fati depuis Allemagne mbote na bino yango to pesi mbote malamu mbote papa mbote oui to mo le lengesa yango bientôt bazo bimati ba passe donc ngomba suara yango esengo na bino ko zani bal bino bana makala ko to to sana esengo makasi parce que nzele u meli mingi zonyo ko ma mingi pona okende victoire photo ndaka rompanga bato kende kuna mais ceux qui basent sur la chose à raccourci à ta photo que raccourci d'un coup tout le monde a moto ça déjà un peu d'active victoire les soko macha wa moto pepele attends je mutuka wa calme mati victoire to se peut mingi ce sont ya Fati Beton ba ko tchongo système toujours que te parce que je de merezo umela mbula ya mopezo banda kala banda kwa bato basala misala mwamba basala misala mwamba de façon que ici là pour banda kwa bato zo ba choquer ça va ni ngolo bana bato bazo chatembe balo barabi lo balo ba ke misala ça matelo monter salama yo za na kata kinya ni ngolo ebisa bango en tout cas batika tembe Fati pena beto solo parce que mon nzele umela ça makate mais na manda Fati tala yango nzele lenge sango ça et comme déjà vous prêt à aussi là mais pour ebima la bypass na bypass ça sous muskate a muskate za ka pena le soka ka autobimi et bimi bypass en tout cas Fati a félicité a umela vraiment Fati umela na kana ndenga do merci beaucoup papa alo bate ba kumisa mokonza mboka na ndenge za moko ntombolo mbote mama mbote la ko ndeko no kamio ba otala kuna esengo nezani to mole lonzela elingesi lobi kalami te bypass zo bima est-ce que expliquer ba imboka donc na zo expliquer bandeko donc biso wana makala tozali na valeur te mais na moment o to ana esengo moko doki osakana te surtout so to ana mapangu na makala to sepela ni to benzela nzeba minute to content déjà c'est kalami te donc tozaya kosepela makasi to mukoto surtout to binka mission beto mona oswelo la mission ezaka ke donc c'est que kaka awa ka donc na minute donc to mona do esili déjà mais ya passe ka po banda ka batu feni ba banda sa msala mbangu po bande ono so bana ba danger ya passe ka ya ngwana d'accord merci beaucoup